Esika tuuti eleki mosika Ipa itoko kene yawe Nazomona kembo Oyo ndi mobembo Véritable doctrine Eza oyo sumasetika Naboye na kwea Nabodelio koti kangate Poseza na koma Yesu Masihi afutaki mpaka alandaki doctrine ya kutaka tanga bani ministère respectaki na doctrine nyonso ya kutaka banzambe nyonso ya kutaki bazosambela arespecte ba doctrine na bango esiko biso tokoma différent pasteur akoma okritike doctrine ya basusu lokola bandeko na biso ya papa Kimbangu Ezanga makasi Ezanga makoki Ezanga maye Ya ba ndeko na biso balandi vraiment ya chaîne na biso ya RD Toza kaka to pesi mo vraiment botard toza na kati ya mboka Angola na mboka na province ya biso ya Wiji vraiment to pesi bino mbote trop bino ozolanda biso toujours kati na chaîne na biso ya RD Toza kaka toza vraiment wana toujours pour na bino pour na kopesa bino ba message ya kitoko na kati ya mboka na biso ya Angola ba ndeko somo ala na biso mokili mobimba na France na Congo RDC tout cela ba passer ya Congo to pesi bino mbote to pesi mbote makasi pa passer biso bino ya bino vraiment mbonga donc mbote belé ya trop kati na kati ya Kisasa pa ya mwana passer to fi kwa si vraiment toza aso lelo et pa ya mosala nzambe na biso to benga pasteur Timba Pedro nga na obenge mikolo prophète parce que aza ba image ya ba prophète donc les vrais prophètes na kati ya prophète biso pena ya Wiji na mboka Angola ye donc vous avez déjà parce que Timba Pedro Botard Sangoboni pour moi ça m'a bien de bon monnaie kana santaza nango vraiment tout kanza masuna donc les tozana vraiment awa na kati ya direction chaîne na biso to lo bela sur la doctrine parce que la doctrine moi est respecté té na moi lelo soit comme qui ma doctrine ba bi que non ko so ma kolo ma papa na ma kolo za faux doctrine ko ça ba mais tu comprendre que non et ça peut na passer sur ba sala ba makasa ba benga ba kaya mati même si to moi ba passer sur donc to éviter que nous ma ko lo baté ko et ça doctrine de sa doctrine était so ba boy ba doctrine musu c'est l'église musu ko o ba ba so la carte na ba et ça ba doctrine tout ça ba doctrine était on ne sait jamais de tout dans les moments ça dans maza en tout cas à expliquer biso yango musala nzambe sango mweza nini na ministère na sango ya ministère ya ngai bientôt be abasala nzambe nyonso ya monde entier Angola Congo Brazza Congo Kinshasa pays nyonso Afrique pe na Europe pe na Asie pe na Amérique OK véritable doctrine eza oyo Yesu Masihi atikaki soki biso toza bantoma bapotre baprophète basali na nzambe nyonso bazosakola sango malamu eza mpona Jésus Christ mozomona soki bato bandi église eza difficile mpo kuta kombo ya Yesu Christ parce que biso nyonso doctrine ya solo tolandaka eza Yesu Masihi mais moto na moto aza na difficulté toza na baproblème ya compréhension ya doctrine mosusu bakanisaka doctrine eza bolingo na papa mosusu bakanisaka doctrine ezali kokanga bitambala na motu mosusu bakanisaka doctrine ezali koteya na chair kolobela Jésus Christ be banzambe mosusu ifera ba mosusu bakanisaka ya mama na mokusa kolobela doctrine ya nzambe eza kotosa bangongo ya Jésus Christ Yesu Masihi afutaki mpaka alandaki doctrine ya kutaka tanga bani ministère na arespectaki ba doctrine nyonso ya kutaka banzambe nyonso ya kutaki bazosambela arespecte ba doctrine na bango esiko biso tokoma différent pasteur akoma okritike doctrine ya basusu lokola bandeko na biso ya papa Kimbangu pourquoi le béga kwa Kimbangu parce que le véritable prophète
respecter au fait Kimbangu. Si vous avez dit, est-ce que vous avez la doctrine de Papa Kimbangu ou comment peut-on que ma santé que n'est pas Papa Kimbangu? Est-ce que c'est solo? Bon. Angola. Tu as un prophète qui m'a dit dans Angola. Comment est-ce? Comment est Papa Simon Toko. Papa Simon Toko. Na Congo Brazza. Tu as un prophète qui m'a dit dans Congo Brazza. Comment est-ce? Papa Simon Padi. Dans tous les trois Congo, tu as un Congo Angola, Congo Kinshasa, Congo Brazza. Tous les trois pays africains, tu as un voisin. Avec le bishop angolais, na Congolais. Tu as un prophète qui m'a dit dans le Sika. So, quel vrai prophète? Dans le ça, tu as un vrai prophète. Prophète, il y a un seul hasard où ils ont respecté la norme de Nzambe. Comme Papa Simon Kimbangu, comme Papa Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu a été consacré à Nzambe. Azala qui clair. Azolo batel, ngana za envoyé spécial ya Kolo Yesu Masi. Merci. Et ça doit pas un pasteur dans Madina Cher, na ba rêver azolo batel. Yesu Kristo azaka tina nanga sio sana diferenza entre bamumba. Fena c'est Exact. Si que pour nani o critiquer bamumba ba. Mais toi ba tu vas la réunion ya Nzambe. Papa, Nzambe asalaka mutu na elingi na mwele mutu asa image ya Nzambe. Yo kolo boza Nzambe. Moïse avait liboso Pharaon. Alba kaza Nzambe ya Pharaon. OK. Parce que azali mutu no so an autorité ki bon Nzambe katina. Aza Nzambe envers bato. Parce que nguya aza na moya Nzambe. Ezali kwa Yesu Masia. Yesu Masia solo moni batebele basala erreur. Omona zo sa débat pour babengi Yesu Masia mwana. Problème ezati. Papa Simon Kimbangu assemblera na komba papa pe ya mwana pe ya molimo santo. OK. Exact tous les trois choses on est là comment moko. Quand Nzambe moko. Na Kimbangu ou bien na catholique bako tindo jamais osala kindumba ou bien que ne ko boma église moko te o balba que ne ko boma que ne osala kindumba. Et osala mabe. Biso no sote asanga malamu. Siko bana baza na vrai sango malamu bona mokila. Na mokili sango malamu eza salama. Sango malamu la bisi makamba malamu. Définition à sango malamu eza makamba malamu. Est-ce que pourquoi toujours séparation dans la doctrine, dans la parole, côté la comparaison pourquoi? Bible na makamba ya Osée. Osée azoloba prophète Osée azoloba. Peuple nanga zo peuple d'Israël. Mo peuple nanga zo bunga. Pona kozanga. La falta de conhecimento. E baba na foto o meu povo está a ser perdido por falta de conhecimento. É conhecimento que nos falta. Donc les allées connaissance intéressante en plus. Ce que la Bible dit que tout ce que connaissance c'est pas un pour ni te wa senga ngo ko magana mere. Connaissance c'est le gini de connaissance. Ah bon? La Bible salamaka. Salomon na mukanda ya 2 Chroniques. A sengi sagesse c'est pas Nzambe. Vraiment Pourquoi pour diriger le peuple. Mais si manango ta masenga sagesse. Nzambe amona que est malamu. Mais on a pesa oni. Avec na comme roi. OK. Na zo place aba bonga ya papa na sengeli ngai. Na sengi yoka sagesse pona kuka ko temps pour sa peuple. Salomon a sengi sagesse mais Nzambe amona que malamu ba kisela ki bozui. Azalaki un homme très riche. Ni na français bazaka. Alaki muntu moko ya ala mbongo bozui. Tango langu yesima ngwasa ni. Abuka ki doctrine. OK. Ndenge pe biso le zobuka doctrine. Ndenge pe ba passer belé bazobuka doctrine. Moi dans ce doctrine bandi bien. Doctrine solo ezani kosala kabumba te, kobomate, koyibate, konventete. Pourquoi ça pété? O bamba pakola kama ite. Si ba pakola mai yebisa na soko ekobo na ko pakola mai wa peleki. Siko yo passer o kritika ba bimba ba kola kama papa ba ni. Bango tete, kolo ka bote mosala Nzambe. Yango nous avons l'église belé ba réveil bazar comme na désordre. Ba comme na désordre de tout. Contradiction. Contradiction de tout. Siko ntobe non. Bazangi maye connaissance des hommes. Et ça problème ya doctrine après les visions. OK. Na bato ba critique l'église
ya Kimbangu parce que ça cause la vision surtout la biso va passer ya réveil juste ça moke yango na passer à cette église moko ya kwede donc à compter ka que ndenge naza na 40 imam ya moya ya vie financièrement moko ya malamu à compter donc bongolela neka wana ya kana eka wana asa na vision musutu que lobi na lia lisuna baninga na lesa ba ofele na lesa ba veuve osunga ba bola eza penate amana de eza problème c'est siko yebisa biso pena mamotali doctrine na bino o pesa tout na pa Kimbangu masoni bosoni pesani na réalité côté na kata vision ko be comme bozo côté na vision na papa Kimbangu ça na vision ya ba porte siko tali Kimbangu ça presque partout dans le monde. Ok. Voilà mon affaire. Hier, ça va être beaucoup de partout dans le monde. C'est la vision. Ils ont continué avec la vision et c'est mon papa qui m'a dit. Quand on a d'autres, il y a des choses qui sont en toujours semblent les mêmes Nzambe. Quand on a Pentecôte, il y a des choses qui sont Nzamba sola, Nzamba rouge. Action. Na monnaie iloko mabeto moni pesa uti na Luanda kuna kutana papa na monnaie na iloko mabeto siko pona doctrine na mapapa kama bitambala batu aliki na mabeto so ba kosa ba yenti ba mama milimba no ki tevite ce que doctrine za mabeto za mala donc là ta bitambala za mabeto nda mabeto ça te bongo eza kolonga la papa pesa eza lisumite to mona bila ndaka banga batu balonga papa siko ndaka banga batu balonga papa oui eza parce eza saint kolonga la papa donc on avait la recette eza saint parce que ba nous sommes dans un million de centre ndaka ba million de centre nous sommes au monde zo ko stabiliser Nzambe tiza banga donc c'est là parce que nous sommes na plan na balonga papa pour les gens moi mon ba on se photo ça dotina baninga soko moni pasteur alinga kokutana na baninga ba pasteur te boy asa union tazana bolingo ya Yesu Masiya te c'est suspect asa suspect au moins apôtre Paul avant tout bango ba banda apôtre Paul abanda so tali apôtre Paul azaki tango abandi ministère na ye OK église nyonso bane ko lobela komba Jésus Christ ya bane ko soka kuti bondimeza mukia saini ateisa soka kuti bazaya kopanzana asaini a fortifier bango kondima azalaki te ko ba église na ngo kota te po ebeke azali na nguya moko ka bane ko salela o bale même basa basalela ne sukite bato est-ce que bato nyonso bakenda kosambela Kimbangu ba okeli felo siko to éviter mto obeta sumasa eza connaissance ndeza bango siko yo presse doctrine wana eza lolenge papa aorientaki siko o basimba bamai eza na pasteur ezo dépendre na orientation Nzambe apesi un pasteur ntango ozosambela Nzambe orientaka bato ye moko Yesu atiaka potopoto na miso mpona nini molimo mosantu oriente ye mpo moto amona esengeli fo kotie potopoto na miso mpo amona OK siko soko bandi kotyango olandi bible donc yo osali lisumu te eza lolenge ya spiritualité so omona balongolaka nkamba bato balongola bake nkamba eza sacrifice oyo balakisaka envers fondateur ya église kolo vision ya église aza na gloire omoni ntango moto aotambusa église fo olinga gloire ezala na église yango omoni na mokanda Exode chapitre 3 Nzambe ntango abengi Moïse Moïse ntango abandi okende ayebise Moïse stop kopusana ao place ozali te avant tolonga na bamapapa Moïse akini mpona na lipo esika ozokota eza esika ya bosantu okokota olongoli mapapa na olobela des choses eza korespecte esika tozokota eza kotosa banorme korespecte esika okota opesa yango valeur totie bakaro amasi bakaro eza a tofandi soki sikoyo olinga tolongola bakaro basi mpo eza dote na bamindele OK ozola tolongola bakaro eza dote na bamindele eza problème moko te eza kaka nde kozanga boye so conseil ne kopesa mpona bacollègue na yo obazokola badoctrine wana nayokaka ntango tozalaka bapanye bakamokili
bano bayemba nzembo baba soko sona osoka tse balete koloba mabe ngando OK nakokota na teme mosusu te naopesa conseil na bapasteur oyo bazotelemela Facebook bazoloba kokota na Facebook eza mabe bato nyonso baza na monde ya Facebook baokendeli fe pasteur soki oyebisa ngai kindumba ebana na Facebook eza na bato mosusu akota aza na compte na Facebook te mais aza ndumba parce que kindumba bandango avakala kindumba eza nini mabe eza nini eza Facebook te Facebook eza po te ya bato soki okoti na page na nanga ya Facebook okuta bamate ya kitoko oyo ekozongisa motu na nzela soki paster wana nayokaki nalandeli nzambe alimbisa ye mais banifi babiliete esalamaka na nini telefone olobela alo ebi place euta yo moto osala yango soki ozolobaka telefone eza dispositive Facebook eza dispositive moko eza na kati ya telefone dispositive eza na telefone moto akoutilize eza lokola machine calculateur na portugais balobaka tout cela wana ozolobaka rede sociaux eza mabe olingo invente mais eza na pasteur belosi bakenda na Facebook bakota na Facebook te misusu eza parce que Facebook fe baye bomoni eza parce que baza barankine baboyi perfil na ye mona na ye po bato nyonso bamona yo oyo bakobinga basambisa nani réputation na ye en tout cas na koteya na bato oyo bazolobela lolenge makambo oyo kotelemela baeglise ya baninga lolenge basalaka eza mabe parce que biso nyonso lotini tozobebisana mpona nini ozala moto ya kimbambo ozala moto ya eglise songolo na baeglise nyonso kindumba ezali okuta kindumba na baeglise nyonso ezala pentecote kindumba ezali ezala kokota wana mission kindumba ezali okena katolike kindumba ezali doctrine ya kitoko tokolanda eglise nyonso baza na bolingo eza eglise nkolo azali kimbambo baza na bolingo makasi Voilà, vrai. Si, mais réveil, tout ça, bolingo, mais tout ça, tout ça, véritable nzambe. Bangonde bada na sata. Bokeba. C'est que vrai nzambe za wapi? Vrai nzambe. Na église on vrai nzambe za. Na l'église wapi? Pour tous les baba catholique nzambe zati. OK, kimba nzambe zati. Mais banzambe babika eza pa ba pentecôtiste, c'est que nini? Nzambe za pour na pentecôtiste te. Pentecôte différent car ezali parce que Pentecôte biso nde tolakisaka ke moni omosantu okitelaka biso yango yoka bamingi bauta bapeyi na biso pembeni balobaka demedi oki nyonso okutela malamu demedi nzambe alobeli somo nde eza nde wana bademedi wana nde yango ezocompliqué biso peut-être sur le moins pendant 3 minutes parce que toi j'étais dans la terre na biso déjà peut-être sur mon bouquet pour toi comprendre bon naoteya tozolobela doctrine ya malamu nazoteya bandeko balandi biso na poto mokili mobimba tozolobela le véritable doctrine soki ba véritable doctrine tokanisaka doctrine ya malamu eza kolongola mapapa doctrine ya malamu kolongola lipapa te fo teya na cher boy fo lata ceinture kolata nzambala te wana eza balolenge ka esenga eglise ezala doctrine ya malamu ezali sala nde malamu yesu alakisaki biso sala malamu tika mabe doctrine ya malamu ezali sala mosala nzambe na solo sala yango na vérité kokritike badoctrine te parce que bata Pentecôte biso toza bata réveil so oke na réveil okuta bandoki so oke na réveil ozokuta bandomba miyibi bascro parce que ezana bato mosusu balongoli bible grand escro siko oyebisanga doctrine ono osalelaka escroquerie na bible eza ya nani siko le véritable doctrine eza mapapa te bino bokeba kokritike oyo bataki mbangu baza na kisi na kosio bino bokokesimba bakisi na bamboka bozokende bozolobelaka baninga mpona nini baza mpe na bolingo na bango bino bolingo eza te bolingo kokabwana baeglise tozotonga doctrine ya malamu eza te mpo topanzana tosunga bato bazokelela kotonga baklasse mais doctrine biso tozosalela sikoyo eza kaka kokritike baeglise yebi papa kimbanga
aza le véritable prophète. Yo yeka siko ya lokomi koloba ya za malamu te doctrine ya sala za malamu. Yo siko doctrine yo sala za malamu ya kolala ka basa bato. Ya kolala ka bana bato. Yo pasteur musala kolala ka bana bato. Musala na yo donc escroc za muyibi lokuta. Hein? Siko ya ozo critiquer ba ninga critiquer ko sala bongo te pardon. Conseil na pesi doctrine malamu banga nzambe. La kisa bana nzambe malamu batika mabe. Wana ko za malamu pour l'évangile na kolondeko. Mwasi mobali mbote pa bandeko nyonso ya kimbangu bandeko ya catholique bandeko ya réveil ba communauté nyonso ya l'église tozala na bomoko biso nyonso sambela Jésus doctrine malamu tolanda Yesu Masiya nyonso ya salaka ya malamu to critique tozala ko critiquer te ngana ko longwa na kete na kimbangu problème ezala soki na longwa na kena catholique problème ezala Stang musuna catholique zana batu bazana posa bongo na nzela na ngai siko yo kima ko kene kimbangu te o ba éviter na kimbangu na ebi ko du passer mongo bo akima na ko te na église mususu siko yo évangile yango Yesu ateyaka na place moko kangama na doctrine yo na église na ko te aka na église na yo pona nini soki mutu ake na église no ate ko mi ko landela ya sala ka boye nini ya sala siko pona boko kitike kindumba te asala ka ndenge nini mona passer amatina shell avate ya baso tuna temi nino côté ya po ebi que soko bouger côté wana ko sala mabe eza pona nini bozo sala bo est-ce que Yesu ngo toko sala la ene wana hein doctrine malamu sala la Yesu na vérité to sala les 10 commandements soko okoka to sala les 10 commandements no sala doctrine malamu oya ko critiquer bata ba maputa italioti o biloka matoi ba italioti o ba pantalon na l'église ko tate italioti yo ba pantalon ko takate siko yebisa ngai soki pantalon ko takate kolongala ba mapapa ba miso ba kansa pe kolongala mapapa soko longi mapapa comme santé soko longi papa comme mo santé te yo kasi kindumbe tikala na portant zamba pambola bin salakana londo tabawale salakana londo salangana londo ya salangana londo akimelo ya bana salangana londo nani akoki kosala makambo